Psalms 133 in Lingala language. I would request that you read the Psalms in a language that you understand and then listen to my chanting alternatively, at least five or so consecutive times in a session. This psalm is especially about brotherhood. Now, Psalms 133 in Lingala starts like this. Yasolo, ezali malamu, ezali esengo. Soki bandeko bazali, lisanga moko. Ezali lokola, basopeli motu. Mafuta ya bosantu. Na motu, denge basopelaki ganga nzambe. Arona. Yanko ezalaki kokita na mandevu na ye. Kino ekumi kotanga na elamba na ye. Ezali lokola mai ezalaka na matiti na ntongo. Ata na eremone ekitaka na bagumba ya Sayona. Pamba te ezali na Sayona nde ngolo apesaka mapamboli yango ezali bomoi ya libela. Amen.